Amen libota, ngai Sœur Matondo, nakota na Nisani 4. Nazalaki na problème moko elekela yanga heure nazalaki na mokumba ya mwana. Toyaki kokabwana na mobali na ngai mpo na makambo ekomela biso, mais na zemi ya mwana na batiaki nga maladi ya ndenge na ndenge, babwakeli nga na nzoko, mais ezwi te. Tout mpe basali baolemba ngai te, bayebisi nga kaka sala makasi kaka na offrande, Nzambe aolongisa yo. Kosalisa ezali, nake esalisa ezali, nameli mpe na ndako mpe bazoyela nga yango, mais jour ya pasi eyela ngai, nakei na hôpital plus de 3 fois, pasi nabotaka kaka te. So nakei na hôpital, pasi ezali, mais so nakei napusa, donc naobota kaka te, naozonga na ndako. Donc nasala 4 fois bongo, mais le jour yango ya kotombe, jour ya suka, nakei na hôpital boye, bayebisi nga ke ozobota kala te, mais mpasi yango ezwaka nga, mpasi wana esili nga bi te, naovandela nini? Nakende nao na église, nakezwa lipamboli, nafiniki elamba, nakomi okende na nzela ti nakomi na nzela kaka boye. Bandeko, likambo ya kamwa, nakomi kaka na nzela, natya kaka pa boye, naomona mwana akwei, nakomi komitanga bi okobota ndeni mwana akwei, bakata ye déjà motolo na kati, bakangi élastique, donc sec, ni mai ni makili, eloko moko te, kaka bongo. Natelemi sikoyo, monsieur ezwi nga mwana na se, awafiba misato. Namoni kaka liputo nafini kaka na mama mwasi auta wapi, nayebi ye mpe te, alokota kaka mwana, alingi amemi ye ntina hôpital ya ma sœur. Ti bandeko bazalaki wana, bayebisi nga babi aser mwana yana bawamema landa ti nasimi nzela mpe na banzolanda ti na hôpital wana, ti natambola bongo distance ya molai, banda kote nauti na hôpital ti na Madaila, nazotambola na placenta na kati ya libumu, diasi bakata libela mwana, diasi bakata ye deya libela, bamemi. Kokende, nazokende boye ti nakomi na porte ya maternité, nakoti, nazalaki na telefone na biso oyo ya liloba. Kokɔta na akɔta boye, bama sœur bazingi ngai: "Oh, mama ya mwana ngo oyo." Ngai nandimi babe bowe mama bino yaki omema mwana. Ngai abi moto amemi a nayebi ete ti batali kaka na maboko na nga boye, bamoni telefone na biso eloba. Moko alobi: "Kasi wana bandimi ya konde, omoni telefone na ye te ya nsima." Ngai bosimbanga te, eloko moko te, naotya kaka pa boye mpo nakota boye, placenta yango moko ekwei. Donc nabandi kosene na coach mpe basoigne ngai na yo ozonga, mais bitumba etika ye kaka te, basali mpe batika ye ngai te. Ti tovanda mpe na mwana, mwana wana azalaki soki oza na kanda, oya omela libele te, faut osenge pardon. Soki osenge pardon nde aye opusana pembeni, no aseki nde ameli libele, sinon to tozobenge jef te, jef te, alali kaka na mabele. Bon, ti na omikitisa kaka, nasenge ye pardon, aye namelisi ye libele. Mais nayebi oyo nyonso to elekelanga, Nzambe azongisela ngai mwana, nazongisa molimo epai na tata. Donc Nzambe ye moko ayebi oyo asalaki kati na ngai. Yango na témoigne monene na Nzambe oyo azosalela ngai kati ya liloba à travers jus. Natika ye na banda ozanga jus te na kati ya ndako, ya kopakola, ya komela, nyonso to baraisonner mpo na ngai. En tout cas etosala lisu te, mais nalongaki kaka, mais naza na kondima Nzambe na ngai azongisela ngai oyo ye apesaki ngai, akorige bango. Amen.